nga kalala koko msiri koko mote yave koko ruweji koko ngabila koko ngabedila koko makoko koko ngalie mayaki mpavita mbuta macho mbuta lumumba mzee kabila shaka zulu sankara yua nkana wanka mfumu kimbangu mfumu kimbangu mfumu kimbangu. www.einda.com comme tout ça rabino toujours cri à bana Congo to bimara na balabala pour tout que la bino ben formation en fait que toi informé bino les lots vraiment to linga to sur un peu na ba ndeko oyo ya église de noir concernant toujours situation aux élèves en Afrique babu l'Afrique désordre des amours mingi désordre des essais la mamingi souffrance en Afrique parce que ba valeur africaine est à négliger. Alors yangwana to bagi non to le canon pas bandeko oyo ya église de noir ba ngonde muntu ba la musaka ba indo ba mesa ko ba indo to la muka to tuna bango prophétie à Simo Kimbangu pona mboka na biso RDC nani président nini quantième président ko passer na pouvoir po passer ici là munela uta rapoto aya ka ko fanele na kini ba oyo pe ba diaspora bozana poto bozonga na bino Kinshasa ya professeur Simo Kimbangu tika pona mboko ya moto ko profiter le lo to solo nande kwaza avant tout to solo na to zotika bino micro a se présenter pa na bino ba o toujours vous rabrancher sur www.einda.com de partout vous êtes en tout cas na zotika malwe pa ndeko a se présenter avant tout to kota na masolo na masolo na biso alelo bonjour papa ya mbote ndeko. En tout cas, comprendre kaka que donc bonjour côté yo ezaramo mobulu fombote kaka o ezalinga la to ya parmi ba valeurs africaines la langue. Alors ndeko bandeko bazola na biso de partout bazali na monde entier bangi ba yeba vraiment avant tout côté nono o se présenter ba yeba onano. Eh matondo mingi komo na ngai lobola lo ilondo ba mesani ko benganga na kombo ya croyant africain mo tete indika mo beti lo kolé Ndebongo nazali attaché de presse oyo azali chargé na makambo ya vutuka vana mpambu vudila vuvamu oyo ezali bongo na bokambemi bwa yeme papa nkusu kia muzala panda na Angola nazali pe journaliste na RL TV ndenge bandeko ba mesana kolanda ngai baindo bola muka yewana lobola lo ilondo croyant africain de mon tête indica mon bête le collé. En tout cas, merci vraiment Botiko Landa. Donc présentation sali d'abord. En tout cas, papa toujours banda mala moko na kati mission na biso. Je crois ba diaspora nyon so bazola na biso vraiment de partout. En bazo e baté mais pourquoi l'Afrique est toujours sous colonisation et européen? L'Afrique est simbaté pas ces en Afrique. Est-ce que tu voyez ba raison par rapport ya bino ba croyant africaine? Matondo mingi ndeko na ngai kombo pe bopesi nanu te Usumana. Te wana kombo ya barabe papa wala omoni siko pasi yango ebandika kawana batuni yo kombo na yo nani yo pesi kombo ya Usman oyo azalaki kalife oyo azalaki disciple ya Mahome siko yo obombi kombo ya koko na biso ndembi na sima ozomona mbembi kombo ya koko mbembi ezali siko yo kolonize na kombo ya Usman nde sikali bebi yebandi. Donc pasi ya biso bato moindo euti na colonisation. Alors colonisation wana ezali spirituel. Donc ba colonise biso spirituellement mindele baye na milimo na bango awe pa na biso nde milimo wana yango ezali kokamba biso awa milimo ya ba occidentaux les européens milimo ya ba arabes. Et pas y a ba occidentaux l'air ba yé ba koti si milimo na bango wa ba yé na ba kombo na bango ba Jean ba Marc ba Luc ba Mathieu nde sikoyo e ko sala ete na ndenge ya molimo ba mindele wana ba Mathieu ba Jean ba Oscar ba bongo na bongo ba komi ba patron na ndenge ya milimo e pa ya ba ndeko na biso ba mambweni ba chibwa bwa ba kalunga ba kalenga donc na ndenge ya molimo bazali ko konza biso e ko sala ke esengela ki biso to lata ba kombo na bango alors ba bengi yango ba prénom
lolenge moko epa ya barabe barabe baye na ba Abubakar na ba Abdul na ba Yusuf na ba Musa baye ko kolonize biso pe na molimo nde ye ko sala sikoyo koko na biso mbembi nolieka ala takomo na ye ya mbembi alati kombo ya Usman patron liboso mbembi aye na sima donc colonisation e bandi na molimo la colonisation spirituelle aucun pays au monde na sika nyoso komo na batu bazali kaka awe pa ya batu muindo sika ba prénom ezali. Donc, combo yabaninga, liboso, prénom, pe combo na yo, eye kolanda sima. Alors, soki yangwe babengi yango, la colonisation spirituelle, colonisation amolimu. E la kisinini, soki nde konanga imbembi, olali na butu oloti, kamaradi no moko bwe bobundi, abeti yo, na butu na kati andoto, na moi komeka koyate. Na moi comme kakoyate parce que akobeta yo parce que na mokili oyo ebele bande kobalandi boyebi ete ete to visali ko vivre en différé donc to viva kan différé makambo nyonso o to zali na yango wana mokili oyo et ça le makana butu donc biso to viva ka wana cliché c'est-à-dire que molimo na biso tango to salaka yango nde zali ko sala makambo oyo to ko vivre na moi. Donc, na moi ezali na tango ya koko kisa, ma yeto si to sala ki na butu. Alors, so ki moninga beti yo na butu, na moi koya tepo, asi a beta ki yo deja kala, ma che se si la. Alors, biso na mindele to sala probleme nini. Mindele bazali kokonza biso, paske esprit na biso, ezali domine na molimo epa ya mindele. Alors, nde yango na moi bo eto kokoka bango te pamba teto, si to teke la bango milimo na biso, bango ba komi ba patron, biso to komi biloko na bango. Oyo ka moto kombo, Jean Tshibwabwa. Wana, do, wana mutu alolenge nini. Oko ka mususu wana, Marke Kabangu. Mususu, Timote Ntimba. Mususu, Albert Nzuzi. Donc, déjà molimo ya mundele lokola yo moto mundo ou accepter déjà molimo ya mundele e kamba molimo oyo ya yo esili ba kosi bino ba prénom lelo bo kotu na mutu moko na poto mundele moko bobino batu bozo landa na poto mundele moko komo na ye Louis Michel siko na sali kotu na bino batu bovani na poto Louis Michel bo pesa ngai non na ye kombo na ye pe prénom na ye osomona. Mais Louis Michel ezali ba kombo na bango yango wana eba memi yango epa na bino oh Louis ezali prénom Michel ezali prénom siko ye Louis Michel bozo mona teke sa ba kombo na bango alors tozwi ba makambo ya mindele na kati ya bozo ba tokomi koloba lopoto kota na bango oh ya biso kota ezali tina te tozwi na ba kombo na bango oh ya biso ya tina te mais lelo botala ba chinois. Botala ba chinois koki donc l'unique communauté humaine au monde oyo elati ba kombo ya baninga kaka bato mwindo bato bazanga religion tina nzambe nzambe ba memeli bino kombo ya nzambe il paraît que Yesu ne kombo ya nzambe taba siko moto mwindo akose développer ndenge nina bozo ba ya ndengo wana hein ba koko na biso ba benga ka ye maweja ba nkambwa muso so wa meso meso vidi mukulu nzakomba mpungu tulendo mungu wa mapendo. Siko bino nzambe amilakisa partout e pa ya batu nyonso e pa ya bakoko na biso amilakisa e pa ya bango mindele amilakisa pesi kombo ya Yahweh e pa ya barabe kombo ya Ala e pa ya bashinwa kombo ya Izwara siko yo biso awa tolongoli kombo oyo apesa kana bakoko na biso tobenga kaye tokomi kobenga siko yo kombo oyo apesa ya mindele ndeli wana biso e alors esengali na bino koyeba ke nzambe bamona kayete nzambe azali molimu azali esprit. Esprit wana azali lokola na peso exemple lokola tata moko boye azali na basi mine pour expliquer pas so na bina na beta pensa ma solo abokoko ba ko comprendre te na kote sabino na kati ya bible peut-être ba pasteur ba limbu la kabino malamu te au moins na kati ya bible na apocalypse chapitre 4 ba lobi les quatre créatures vivantes autour du trône ezanini ezali na kati ya trône nzambe oyo amona na kati oyo azali molimo. Les quatre créatures vivantes autour du trône, ce sont les quatre esprits qui sont les quatre surveillants. Ponzambe oyo akeli likolo na se ye amona na kate mabele ezali ye, mon pepe ezali ye, mai ezali ye, tina ndengo zo landa na télévision internet wana. Donc ndengo zo landa mon pepe yo moko zo pe mono zo pe ma nzambe. Mai kako komero meli nzambe, mabele so konyati mabele, onyati musuni ya nzambe, doke nzambe bamona kayete. Alors bamona ka milimo oyo nzambe akelana yango batu, milimo oyo nzambe akelana yango mokili, oba bengi le quatre créatures vivantes. Ndebo ongo tango batangi sibino na Biblia balobi, kreyon l'homme à notre image,
nzamba sala tata mokili ya kili likolo na se lokola mona na kate akeli mokili na ba esprit ebele et les quatre principales esprits nde les quatre principales races oyo akeli na bango mokili yango bokoyoka ete bakoyebisa bino Yahwe alobi je suis le dieu d'Israël azali nzambe ya Israël parce que azali surveillant na eteni wana Israël yango wana esali na mindele lelo Ala azali esprit ya barabe pe ya Moyen-Orient. Izwara azali esprit ya ba bouddhiste oyo esali pe na ba indien. Nde bongo mpungu tulendo oyo tobengi maweja topenza komba tope mungu wa mapelo. Nde esprit oyo asali bakoko na biso. Siko biso na bakombo tangi yo na bakombo ngoze beleza mokote. Te ba, osilo ndake bango bana kombo mokote. Te bango bazana kombo mokote. Kende pa na bango na ba anglais babenga ka Lord, le Seigneur. Na français babenga ka Dieu. Sikonga tu na Afrique sikoyo kombo nini. Mais yo za yebisanga limbisanga. Yo ze koloni nini lekonanga. Pesa nga ka ikona ko pesa okombo wana. Nga za mu Congo. Uzali mu Congo sikoyo bakoko na ba Congo ba yebisa yote ke mpungu tulendo nde wana nzambe oyo bakoko na biso babelela ka depuis Égypte antique. Donc esengali boye babongo biso tozala ki pe na unité culturelle et linguistique. Tozala ki na bomoko na kati ya Koloba. Tango tozalaki na Egypte antique, to bandaki kobenga ye Mamon ou Amon. Ba musu ba benga ye Osiris. Na tango wana, oso comprendre. Ntango to panzani ba indo to komi ebele ebele to komi na balanga ebele to kobenga ye lisusu na kombo mokote, to kobenga ye na bakota oyo to boti boti ndenge moko bango kuna pe, bango kutu ba takutu na kombo te obayibi kobenga ye parce que Yahwe kutu ezali kombo na ye te. Yango ngai na kobenga ye lokola ngai na sabo ngala na kobenga ye nza komba ne ba koko ba ngai ba bengaki. Yo lokolo ezali mokongo kobenga ye mpungu tulendo, mais ezali kaka esprit moko wana oyo boti biso ba indo. Alors nde passe na biso ba indo parce que il faut s'y correspondre na mutuna nayo pasi na biso batumuindo uti wapi pasi na biso batumuindo euti na esika oyo tobungi sibo nzambe pamba te nzambe azali esprit azali lokola tata moko azali na basi mine tata wana azana ndako te siko azali na basi mine mwasi na mwasi na ndako naye alors na lera soke ne kutika mbongo pona bana akutika yango wapi epa ya basi na ye wana Mwasi oyo ya moto mwindo atikeli na mama Afrika. Mwasi oyo ya Arab atikeli epa ya mama Ala. Mwasi oyo ya Chinois atikeli epa ya mama Izwara. Mwasi oyo ya Mundele atikeli epa ya mama Yahwe. Ce sont les mères divines. Siko ye moko azali partout, azali omnipotent, omniscient, omniprésent, azali na bisika nyonso. Yo koliko koopere na ye moko koopere na ye te. Osangi biloko akolia kende epa ya mama nayo. Nde mama na wa kopesa yo nde wano moni mindele bazali na kati ya bokasi na bango po bazali kobelela Yahwe nzambe ya Israel nzambe ya bakoko na bango alors bakeye pa ya mama na bango apesi bango biso na tango teotiki mama oyo ya biso mpungu tulendo ah tata nanga nde sikali baby nyonso e baby alors na ba communauté nyonso na batu nyonso oyo nzamba sala Batu oyo bazanga religion oyo bazanga bonzambe zali bongo moto mwindo talatina na pasi na biso tokati bonde ko biso na nzambe tokomi kaka kolanda mindele sima malanda ngulu yango ekosala ete mondele aliye ngulu abwake liyo makoso mundele aliye ngombe abwake liyo mabumu tala nengo zo ngulu ta biloko ba ya mwana bango me yo zo ngulu ta mundele ti alati souvetema abwaki ah okeka kakula ta po mundele Soki nde kuna muindo apesi yo souvetema ufingi yeme. Oyo mundele ya lataki paske ye azali na contact na nzambe na ye. Donc yo komu nyonso ya mundele kuzala malamu. Tala koko mbembi tina na pasi na biso batu muindo tukufi na bonzambe. Kaka nengo mwoni baso tunga ba iglize wana. Soa disa baso kumi sa nzambe nde sika pasi na biso ezali. Merci vraiment papa tozo continue toujours masolo na biso utiko explique biso mwa mke. Source ya souffrance ya Afrique place ezali en tout cas tozo kende tozo progresser alors tozo ngina mboka na biso République démocratique du Congo okokolo ba nini na souffrance oyo ezali awa oyo vraiment ezako déranger peuple congolais sur se retrouver te peuple comme na souffrance ya makasi lelo vraiment monde entier en tout cas congolais comme ridiculisé Parce que même si on dit Congolais, ça, et loco pamba Congolais, et bico ça, et loco te Congolais, ça, donc ben j'y renonce, et comme pas Congolais. Au cours de l'Obanipo Nawana.
matondo na ngai na kanisi na limboli na kati ya ndimbolo nga na pesa kiliboso wana biyano nyonso ya mutuna o ya mibalo tuni ezali na kati wana donc lokola tokufi na kombo ya biyamba oyo biso to ndima wana mais solution na biso ko uta kaka soki to bwa kisi yango to zongeli bakoko na biso oyo binde kona ngai mwana nyonso oyo afingi moboti na ye mwana nyonso oyo asambwisi moboti na ye na kanisi oyebi mbano nini elakili nini azali na yango mais azali na lakili mabe moto mwindo afingi bokoko mais yo afingi bokoko ti ndengo ozali wana poso oyo ozali na yango ezali ya mwindo eute pa bakoko na yo sadiki obandi komifinga desha yo moto so ofinga ka bokoko ela egal ke omifingi yo moko parce que yo ozali produit ya bokoko moto mwindo ayini kota na ye aluli koloba lopoto kota ya mundele donc afingi si nzambe oyo apesa kiye bakota wana moto mwindo akoi kokalinga tina suki basi na biso donc il faut la tasuki elemba lokola ya mundele pambate moto oyo apesa kiye suki wana asala ki erreur ya kopesa ye suki wana moto mwindo akoi kokalinga na poso ya nzoto na ye ezala ya pembe ebima lokola tata na ngai mais bozo kende na ba église mais ici ka malédiction na bine zo bimela bozo comprendre donc c'est à dire que moto mundo azali totalement inconscient assez à koufa donc même na message to za na yango ne to zo ba bandiko bazo landa biso to zali conscient ki ba ko comprendre biso si ko ete et zali message moke ko sala encore plus d'un siècle pour que ba comprendre yesu lera ye yesu pas za ki na difficulté lera bandeko na ye ba bazala ki coloniser na ba romain na palestine na tango wana bakomi kolanda ba Zeus, ba Jupiter, ba Mars, ya Yesu alubi, mewane zali judaïsme ya Moïse ete, tozonge la bokoko na biso, tozonge la bonzambe ya Abraham, Isaac pe Jacob, ba bomiye. Donc, aloba koutoute yesu ba bomaye. Biso koutoute ozan la chance. Donc, l'er ba kolonisateur ba yaka, ba bungi si bino bonzambe bokomi ba esclave. Nenge pe biso tosala mindele. Mindele ba ye pa na biso na Egypte, parce que na Egypte zala ki biso ba tumundu, tobana yiko konza bango. To la kisi bango ba banda kosambe la mpungu tulendo na tango wa to zobenga ye mamo Osiris. Lere mindele bazwika ka je wana ba bandi ko bele la milimu ya bakoko na biso ba bandi ko bele la nzambe na biso ba komi ba esclave na biso 430 ans na Egypte. Mais bino lere bo bele la kaka ya wena Jésus. Bo komona kaka mbano na bino. Kaka plus ndenge bozo sambe la plus ndenge pas ezo bakisama. Alors solution bolongwa na mangomba wana bolanda mfumu kimbangu. Oyo wazali mosikoli ya baindo banso. Donc en dehors ya mfumu kibangu schéma ezalite. Donc Afrique donc base ya développement soit ya progression ya Afrique c'est mfumu kibangu donc soko moni mundela zo dondwa lelopo na Yesu. Ndenge bandimelika ka Yesu ndenge bazo dondwa. Barabe soki bazo meka koloba po bandimeli maome mosikoli na bango. Ba chinois ndenge omoni bakomi kokonza bino ya kozwa bino na misala bandimeli buda motinda mianzambe pona bango bino bato mwindo soki bolingi boyeba bosukwama bokoma batu bozonga na kati ya rai oyo nde bango moko mindele balobi le rai du mouvement de l'histoire esengeli bola na mfumu kimbangu yala kayala oyo azali mobiki sia baindo banso voilà solution yango wana. Voilà en tout cas bah internautes na biso bozola na biso donc tozo progresser malé malembe en tout cas tozu moi explication mon ndambo je crois tozo continuer ma soleza moi mingi mais tozo kende moi mbangu moi mke mke po tozo ta la pe moi temps tozo ma kamsu to ça là vite donc tozo kende alors tozo le kana to tout na vraiment RDC République démocratique du Congo fumu kimbangu aloba po na mboko yo. Surtout au bête à cette oyo loba pona président nini ya mboka oyo akoya quantième président ya mboka nini ya koleka po mboka échanger po bandeko be bazo diebisa biso soko kuteni na papa kusu tunela biso question wana bien bien aye bisa biso lelo papa kusu moi empêchement mais attaché des presse azana po a répondre biso na ba question na azana après a répondre biso. Yangwana donc papa tuzo continue toujours maso na biso tongito yeba RDC fumukimbangu alobela ngwa fa ya kufa passe le ki congolais zo ko kasu pas cité
habito tout nanano batu wana bango ba yebi makamba valeur africaine na ba congolais o bazo comprendre quand même que non nous avons perdu certaines valeurs africaines o leleza cause ya malheur na biso na RDC matono mingi koko na ngambe mbi na lingi ya boro o corriger ne sika wana fumukibango akufate pe akukufate azali éternel fumukibango azonga musuni naye ebeba lokola batu yonso tu lokola pe ya Yesu ekufa mikwa emona na tulakisa binu mbala ebele na television awa mikwa ya Yesu akufa lokola batu yonso alors mfumu wana nde fumu Yesu me bon moy molimo na Yesu ezali na bon moy me kokufa akufa nzoto na ye kufa lokola nzoto ya batu yonso nde bongo pe mfumu kimbangu na nzoto asi atika biso me molimo na ye ezali kusala tide le donc na linga kina porter précision wana pona mayematali politique ya mboka na biso nalingi na porter précision pena répondre bino bandiko surtout bobo bazola na biso na poto pamba te bozwa ka mbanu mingi te akula na maipapa nkuso alimbola ka polele na télévision awa nalingi na porter précision bandiko ya poto ezo e sala ka passe pesa kangai mawa na komona ete bovandi penza na poto mais bovandi na poto lokola ole kebo sala nenge ba chinois ba sala ki l'espionnage industriel. L'espionnage ya koye ba mokili ndenge zali kotambola. Boke iko kufela mbala na bilamba botinda ka awa. Alo bozo koka ko comprendre makambote mundele ndenge zali ko distraire biso. Yango ezo sala nga pase. Naso mituna yango elakeli yango ya mabe. Nini biso tozali na yango. Yango ezo sala ete. Tibino bovani na poto wana, bozo koka ko comprendre te. En tout cas, koko nanga mbembie sala kanga mawa. Boni penza batu, boko ki kotanga te, ke mundela zali raciste, ke mundela linga kabino te, e ke mundela considera kabino loko la batu te, bozali biloko ya mundela. Me bovani na poto bozo mona yango. Bovani na poto bozo koka ko comprendre te, distraction. Ke tilelo Afrika ezali kokonzama na mindele e ke mundele azali ko imposer bakonzi na kati ya Afrika e ke probleme na biso ezali non pas bakonzi oto ezali na yango awa mais probleme ezali mundele oyo azui en otage pouvoir na biso ete toko kakomikambate librement. Et vous attaquez la conséquence et non la cause. Bozali yaba, donc il pas nabino kabila, donc il faut kaka, donc kokata ye kingo kaka lelo. Alors que, vous voyez très bien, que Afrique est mobimba, et ali ba prison, mindele batia, pour que batia kabato, batia, pe ba dirige batoua, na basa la ka volonté ya bango, à travers bato bango batia. Vous parvenir à comprendre que Moutounion surtout, Topembo Kanyon surtout, Bomoni que guerre et salemi, Ezali, Motuoyo, donc Mbokao batie guerre, Ezali, et Kambemi, na président Ezali révolutionnaire, Oyo aboy kousa la volonté, Yamindele, Kaya RDC, Lelo, Kaya Mali, et pas ya Amani Toumani Touré. Bande konanga ezali pasi. Mfumu kibango alubaki pona tina ya 4e président. Nde yewana asana pouvoir lelo. C'est vrai, bokotuna bokoloba met. Olobi ke mindele bango bati akaba. Président Joseph Kabila yona 4e président wo ya fumu. Kabila te penga ye kombo ya Kabila Kabange Joseph wana weze wana talinga ite. Donc komo na ye Kabila Kabange. 4e président oyo ya prophétie ya mfumu kimbangu. Siko ebo kotuna ngai ke olobaki ke mindele bati aka. Decide na mokili ya molimo. Akomona pasi, akobunda, tache koza la facilite, nyonso na nyonso ezali, akoza la calme, nyonso na nyonso ezali kusiri trouve pa ya Kabila Kabange. Alors bandeko ya poto, mfumu kibangu mpe alobalobi ebele bako kena na mikili ya poto, bako bungisa, bako lobisa kutubana na bango minoko ya mboka te, e bako zala la proie de l'homme blanc, bandeko bazana na poto kuna. E alors bako comprendre ma kambibilite, sa se realize. Lelo mutuavani na poto, olie, abundisa mundele, yazo bundisa Kabila Kabange. Donc, quelle mauvaise direction, quelle mauvaise charge karmique, alors, ce qui mfumu kibangu aponama, ce qui ndeko Kabila Kabange, aponama na bako kazali président à prophétie.
Donc ils allaient mal. Alors, nous allons conclure pour la Côte d'Ivoire, Bande Konanga. Il faut faire attention. Bon, quand qui connaît les colis, bah là, bon, t'as la négre, bah ça respecte les Chinois. Bon, t'as la négre, bah ça respecte les Indiens. Bino nyon sont beaucoup ça, on a porté, ils ont respecté binoté. Bah société, ils ont coué en faillite, en banqueroute. Mais bon, mituna. Bon, mituna, bon, ça mon attaque malédiction, ils ont l'andabino. Bon, mituna. Schéma. Donc, il faut bien comprendre que ce qui te sont pas siawa, toi si tu as la guerre, ce n'est pas le Rwanda. Rwanda qui cause à pouvoir être pour qu'il attaque Bissau. Mindele, basali kolanda kasiterite, basali kolanda nobium, basali kolanda nini coltan. Nde baso sala, bazako utiliser ba M23 wana. Pour que basa la biso guerre, ce n'est pas Kabila Kabang. Pour nabino, mindele basali ba montage ba biloko na bango oyo, hein? Mutunyon surtout akoya, mobutu ayaka ndenge wana. Kasa vugu donc Kabila tata na ye te, mama na ye te, nyonso na nyonso donc de ba langue si bino na ba bozo ba moko ndeko nanga ezali passe. Ezali passe. Papa, merci tout ce que tout ce sont à place wana lobi. Oyo ndeko nanga ezali bongo. To komi na nona niveau te, to kota na kati ya demokrasi. To komi te, il faut to sale la théocratie. C'est-à-dire que mutu oyo nzambe a imposé. E nga na zoe biso alo kepo na mboka na biso, mutu oyo nzambe a imposé na makasi na ye, izali Kabila Kabange. C'est-à-dire que mwana le Congo bako kwa tendre, est-ce que changement ko sala? Po to zo mwana pe na gouvernement, il y a des arrestations à l'arbitre, bazo kanga kanga ba dupamba. Ce n'est pas Kabila qui va changer le Congo, c'est le Congolais qui va changer le Congo. Ne connaît pas. Papa, ne vous allez pas là les Congolais mais si c'est politique n'a pas qu'à place. Et ça bien été. Comment est-ce que les Congolais vont arriver à changer le Congo? Aussi longtemps qu'un Congolais n'a pas bima à revendiquer quelque chose, bah misi bah minuki, bah bah niko kanga, kobo maba Congolais. Surtout biso na media wa donc moyen de ba film ko zoaka ko sakana te bolo ba vérité te nde konangai koko nangai mbembi tozali na système politique te yani ke tozali na système politique ya mindele tozo vivre nde konanga tozali sous colonial d'abord un pour que tozali na système politique il faut tozala décoloniser tozala indépendant est-ce que tozali d'abord indépendant tozali indépendant te mundela zali ko sala ba guerre on surtout tozali ko vivre awa mundela soka lingia azwa coltan na est akozwa Mokola ko découvri coltan na Kinshasa awa akoya asali guerre ba Congo et comme pays mosusu bandu de comme pays mosusu désordre côté il a profité na coltan ezali na Kinshasa mokola komone loko moko na Équateur que pétrole oyele qui a belle première qualité ya monde entier akokene na Équateur asali akaboli yango banda monde donc tous ali nanu na mabilité ça c'est ce qu'il faut connaître. Ma belleza li kwa partenir na biso te, ma belleza li na mboko wa mundele. Il faut to lutter, ma belle d'abord eko ma na biso, pour que to créé un système politique. Guerre, désordre, nyonso tout na nyonso ozo mouna awa, ezali na volonté na biso te. Ezali par la volonté de l'homme blanc. Sali kokende te. Le lot biso to vani na mboka, bino bo vani na mikili à travers le monde, pas yo to zana yango wa boso kwa kwa comprendre yango te. Lelo bozali ko bundisa Kabila sali boye Kabila zali boye tata na yete mama na yete bozui makanisi ya mabe ya bozoba ya montage no mundela la tisibino nzoka bozali ko marcher contre la prophétie en Fumukimbangu alors ekoza la penza passe ete o marcher contre mokili ya molimo nayo situation o tozali na mboka awa situation o ezali ko sala ete bele kati na bino batinda ka mwa 100 francs mwa 200 francs mwa 300 francs et koko bunda pombo ke koko kotambola et puis mboka ezali vraiment ka ko marquer les pas ezali plus la mauvaise religion oyo ezali ke mentalité ya bandeko na bino ezali pourri ba yebite ke solution e utaka na mosala solution e utaka na résistance mais bango bazo kende ko sambela la mauvaise religion et religion wana mundele moto ezali ko distiller yango kokotisa yango awa pour que mental ya batu e beba d'où ce qui te lingi tozo solution na mboka solution il fait ya mental mental ya bandeko na biso zali mabe mokolo mental ya biso ya moto munde ko sala libéré bon comment na bakobanda ko respecter bien parce que bon moni barabe bakomi ko banga bango religion na banga komi kokota ti na kati ya poto esika bovandi et bazali ko respecter un peu plus les arabes ki bino batu mwindo alors bino boko se faire respecter kaka so ki le kimbangisme le vrai pas l'église kimbangiste qui est une église un mouvement chrétien mais le vrai kimbangiste au papa nkuso zali ko véhiculer ce qui to kotisi yango
peto faire respecter religion na biso nde sikoyo mundele pe a ko respecter biso ce qui te sali résistance au moins de bango ba se fait ça qui exploser ba mujahidin hein ba sali ko sala jihad biso pe na religion na biso hein makamo se sali a kolobate le moment venu bo komona bo kota na carte ya religion ce qui te kota na carte ya religion te osuye un bon nombre ya bato ba sali na mental o ya malamu ndebongo na carte ya religion te koyé ba comment ko créer un système politique responsable. Si vous croyez que mboka ezali ko beba à cause ya un individu soi-disant o azali mwana mboka te ezali mawapona bino pamba te lobi mobutu azala ki centrafricain lobo kuna pe kasavubu azala ki soki capverdien soki ba pesa ki na mboka moko soki kabinde. Donc ekozala kaka kabongo lobi mobutu abebisi mobutu abebisi mse kabila ye moyen te kabila kabanga aya yete est-ce que vous so comprendre te que le problème est ailleurs donc problème l'Afrique ezali ailleurs ezali que tozali jusque là des prisons ya conférence de Berlin tozali liberté bokota na kati ya makanisi oye comme la kisabino la cause ya passe na biso ole ke bosa attaquer na ba conséquence oye zali politique ndenge bosali commande la yango lelo na kati ya mboka na biso. En tout cas merci en tout cas to komina suka ya émission na biso mais papa pesa non numéro à contact ba o bazana miki li ba ko benga yo na miki la poto so ba ko atteindre bino ni église ya église vous voyez ma mais la copropriété vous affichez yango na au bas de l'écran ndenge baso landa na kanisi botaki yango déjà kuna na au bas de l'écran mais pour vous balingi ba benga papa nkusu directement ba kuzoyé na 09 09 98 bon pour na balingi baladi ba kutia kaka 243 9 98 95 77 52 lisusu 243 9 98 95 77 52 ce qui au bengwana au pesa au boîte email na biso lobola ilondo @yahoo.fr soit ce qu'au bengi to kosola nde okozwa ba livre et belé au to site au commis les contradictions dans la sainte bible la bible le virus du chaos négro africain tout connaître sur Fumu Kimbangu. Comment sauver l'Afrique noire? Donc, tu as commis Mikanda et Bele, Bele, Bezali, peut circuler, qu'on a la pose, mais si on a bien un numéro, on a, ou qu'on soignons, c'est pas émission, il y a quelques 45 minutes, les alliés, moi, pas, c'est de te reprendre, 243 9 98 95 77 52, donc, ou qu'on soit bisopé, ou qu'on soit biano, n'a mis tout n'a ébélé, vous allez couturer. Sans qu'on puisse permettre un gars dans la salle à moi, le sang, mon émission. Yo, en cas, mon gars, permet un camarade, il a qu'il est ungali, au côté, il y a l'imola, moins un mot, il y a un camarade, il y a un camarade, moins un mot, il y a un camarade, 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 songianzi la suka bakoko bandi kuna suki awa soko lingi po ye bakusambela obengi bisoka na numero wana ete oye bakutambula na nko na mokili ya mindele pamba te bazana nyongo na biso moto azana nyongo na moninga ifolo boko na ye ekite longi na ye kita tindengo zona na poto kuna ye bake mindele baso devoir biso ifo ye bakusambela ete bakunyata bango kimia ya bakoko itikala na bino. En tout cas, merci à Totsiki Bino, Tokominasuga, merci à Christian Kabassel et les cerveaux, merci à Igwe de la presse congolaise, en tout cas, Place aux en tout cas, Longonia, en tout cas, Bozobenga Susute, Bokati Masolo, Nazo Kompanda Tesanini. En tout cas, merci à Ficelle Disanga, les coordonnateurs des www.einda.com, à Agnès Ilunga, Laurent et Pelagie, en tout cas, Naboseni Binote. Ah, Narobos, on aura toujours Binote, Bozaya Mwaming, Evangéliste Pembele. En tout cas, Circe, Totsiki Bino, à la prochaine.